Tokomarche ya sheta bandalukwa, tokomarche, tokoya makolo, tokoka marti wana. Nous sommes de retour sur ce plateau. Voilà, ba musiciens tout. Et c'est bon, c'est ambiance. Basala wa mabe te. Le monde est à nous. Bandalungwa. Le monde est à nous yango. Bokoma na faire rigola. C'est le passé. Yango cri mikolo eza ti. Epai ya sheta. C'est le passé mama. Oh, bozalaka kote kuna. C'est le passé. Bouta kuna. C'est le passé. Oh, makambo ya kala. C'est le passé. Wana ezalaki ancienne alliance. Oyo sikoyo nouvelle alliance. Bandalunga biso to barantiere tobima pamba pamba te, somo barantiere babimiseke makambo eza. Boya le 24, tobengisi bavrai chéri, bavrai jo, sécurité eza bien assuré déjà. Jackie Chance oyo ye moto aoteka billet, baoteka na Vandam loka. Vandam azwaki déjà passeport diplomatique, ye nde moto aoteka billet. Boya vraiment, ndula eza kitoko, ouais. Ouais, makambo yango oyo dema ndangu yeyo ngonga Echeta! Kande toyebisaki bango mpo na faire ekola, tokomarche, carnaval eza, tokoya martir makolo. Bamama na minute oyo na Bandal, bamama baogene, baolia lisuku te, baolala kaka. Tolobandalungwa, donc makambo eza bien. Merci à toi, son excellence Patrick Muyaya Umela, mokonzi Jared Buse Muyaya, Diego Mbaki Patron, mokonzi Michel Bayelo, nabosani te Blaise Créateur. Bebaka mabe abele abele. Nous sommes toujours dans le 24 juin, kande ezalaka biso nyonso bomoko. Bandalungwa, gouvernement de monde est à nous, toujours na nsima kaka le padre. Banga liwa, passé toza chez le Aleka baniveau. Bebanga mabe. Moyembi. Patrick Muyaya. Toujours. Papa Bandalungwa. Joram Kunga, Ephraim Kunga, Elena Kunga. Bebaka mabe. Allez-y, papa. Ouais, le 24 yoyi na mabe na marti, biso bagolo tozala wana bonde etandi mabele mpona le padre, toyebele tous le 24 komi tozala to na marti, esa biso bien. Bebaka mabe. Équipe nyonso boko. Le monde etali, toyebisaki bango rendez-vous le 24. Nga kolobela te, Jésus de Niasi nde Makambo, le padre. Le padre. Millionnaire. Millionnaire le plus simple. Toza toujours. Millionnaire le plus simple. Tozali le 24 do. Millionnaire oyo apesaka bato kiti ya baka bato. Voilà, napesi bango devale Makela Lionel Messi. Mingi ezaka concert ya moko. Ouais, Jésus de Nias, Fergola, Yesu. Bomarche. Congo babeta te, baleka biso nde tobeta. Ouais, Son beba excellence Patrick Muyaya, ntina lola. Ebebaka mabe. Apesi kote na papa Bandalungwa, Patrick Muya, azala affaire egola le padre. Bebaka mabe. Ndeta mabele yango oyo. Monde esanu mabele Bandalungwa. Nalungwa. Artiste Kiodo. Bebaka Apesi mabe. bambote, ba bon dimanche. Shaba. Ouais, idéologie Voilà, ezalaka je moko. profite aussi de dire bonjour à Lévin Paï, monsieur le directeur. Bon dimanche à vous, Lévin Paï. Bon dimanche à Franck Mamba, le plus beau de la ville, mon ami. Oh, papa, tu n'as pas parlé, allez-y. Ouais, le rendez-vous ezaka moko. Oh, shit. Donc, Jésus. yango na Vanda, Vanda. bango nde yango oyo. Padre. Jésus de Nian, chanteur kaka moko. Yembi. Otie na Congo mobimba, moto aleki fere na oyemba. Marie moto ya liboso soki atiaki pena Niangs, azalaka ata mosusu chance engaki epa Belito Niangs, bambote to Dudu Kifufu. Voilà, Hervé Bangila, je te salue. Les Américains, bon voyage déjà, hein. Et tout ça va tout plaisir. Banane, bon, qui n'est pas aux abos. Ah, moto atikala te, biso nyonso tokokende Okende. na Liverpool mpe azokende Liverpool, ye azokende, akoki na mboka oncle Sam. Ozokende. Oh, azokende ko. Mais papa Hervé P, nga azwi ete na téléphone. Paul Mungu, 25 personnes. Papa, bazobanga te ke kimeli mpe oza mpo neti elinga na dega to totongaki oya. Dego déjà kutu na ndenge akokima te, neti nga mona okepa baona bandi opanza biloko vie. Musique jamais yana. Tata mwasi. Camarade yango bien habillé, mais aoya po efo beta stade de martyr. Obanga nini okende. Voilà, on va faire comme ça. Allez-y. Wana tata mwasi bana na ngai nalokaka, omoni orchestre oyo eza orchestre ya bana poto. Yesu alobi kaka. Biso na minute oyo vraiment, donc na orchestre oyo towana eloko tokopalpite te. Donc nyonso tosalama na musique ya Congo lelo oyo nyonso déjà tosala. Bamusicien babanda déjà kokende poto ntongo, bamusicien bapesa bango bacar na orchestre ntongo. Donc série wana kutu orchestre moko te bapesaka bamusicien car. Donc towana eloko moko te biso tokopalpite lelo na kati ya musique ya Congo. Mais information beaucoup plus omoni lelo oyo bana mai Bandalungu etelemi boye. Le 24 juin towana système aniata moninga asenga pardon. Bato tout balingaka Ferre Gola, Jésus de Nuance, Batarini, c'est-à-dire boya na kati ya stade des Martyrs. Bamasta babeti na bango baconcert, mais basangisaki eloko moko bocomprendre siko niveau ya chant, niveau ya spectacle, niveau ya public, niveau ya makambo. Donc le 24 juin towana kati ya stade des Martyrs, kozanga te, babetela yo lisolo te, yaka ovivre événement, otala l'impérateur de la rumba congolais ano ndenge akobeta. Mais semaine oyo tozobanda déjà, tozolongwa, tokokende na mboka ya oncle Sam. Toza na concert samedi, dimanche tokobeta wana. Après wana tokata vraiment tournée na biso, tozonga rapide na niveau ya Kinshasa mpona événement monene oyo toza na yango. Mais bientôt awa tozolance deuxième volume ya Dynastie oyo nazoyebisaka bato tu base préparer ya conséquence. Nayoki Blaise Créateur, mwana mobali oyo baclé babwaki wana, nayebi te so mwana mobali oyo alala ye kote nini. Nayoki Igor Lubasa, nayoki De Gaulle, nayoki Ferrari. Niveau bana mibali oyo naa na bango na kati ya plateau ya batravaille, nazoyebisaka bato tu babimisa baalbum na bango. Bana mibali oyo basali makambo ya pasi, bocomprendre vraiment na baréalité. Nga vraiment mpona kosukisa, napesi mbote epai ya Pablo Kine, motema ya Poupette Kini, ya Willi Musheni, Rodrigue Matende, ya Aziza Empereur, JP Lumbala. On va faire comme ça, on va chanter, hein. Botie ba dédicace na na kati. Baloba nanu, hein. Liverpool mpe ye aza mpona opération Makisa Bandeko. Bonjour et bon dimanche na Bagaulois, Bagauloise, Bagladiateur. Kani tobisa bino ke biso eza débordement, donc biso eza libanda na kati, ekozala kaka inondé. Donc bato bobanga te, rendez-vous le 24 juin, rendez-vous le 24 juin. Nde tolobaki mikolo etikali ya kotanga opération Matisa banderole na yo tous les Kinshasa. Tomoni vraiment ke borespecte mot d'ordre na biso oyo sniper ya Bagaulois somona bimi boseke mabe mabe ezali. Rendez-vous le 24 juin, bon voyage na bandeko na biso baokende, na biso tu tokokende. Donc nga moko mpe na miso ete su bon voyage longwa. Mais tobosani te bana Tshangu, bana Tshangu. Lelo toza na marche ya Bagaulois, tous les Gaulois baza na nzela mpona mobilisation ya le 24 juin. Donc biso tine tolongwa wana basaper na biso. Lieu de rencontre ya Bagaulois eza na Huilerie, tokutana. Jésus azala wana. Jésus aza déjà wana. Jésus azala na biso déjà. Ya wana pa kutana. Nde toya boye mpe Jésus aza na biso. Voilà, babiki ozali tosala boza émission d'envoi neti boye nayepa na yo. Blaise Créateur, FIFA. Opesi bato bambote na yo, obwaki mpo bayembi mpe neti bagola baosikela ngai babi na otiko mingi alezi. Merci. Mabele. Ngonga. Kanga nanu ngonga. Nakangi yango makasi. Comme ça ya po ya air moko. Merci. Napesi nanu bamasa na nga to oyo to bamasa na kola na bango. Bebaka mabe. Le monde est à nous. Bandalungwa. Bandalungwa. Donc napesi ba bon dimanche na nga na Espoir Yondika, moto na ngai ya ntongo. Nayebi ke Fifi Su azolala bien mikolo oyo. Espoir Moma Yondika azala moto na ngai ya ntongo. Solebembe. Ye alinga fe. Angola oye napesi ba bon dimanche na ngai na tonton Lumbi Weston Chivundu. Nakokende yake babashe ezosalama parti ya Angola ezokita awa babanderole mpona Blaise Créateur. Merci mpona soutien masa na ngai Gégas Mangoi ye mpe babanderole esalemi. Et puis na Héritier Karagua internet elobela. En tout cas merci na Kiodo masa na nga. Raison na biso ya lelo awa mingi fifisi oyo eza mpona kobeta nango sete mpona stade de Martyr. Bato bazokamwa pourquoi Blaise oyo oleka na TV ololobela mambo ya voyage, olobela kaka mambo ya stade. Le 24. Le 24 juin eza événement. Omoni voyage États-Unis esumi, tokobeta samedi, dimanche le 11 na le 10. Mais avant le 10 biso tout tokozala na États-Unis. Mais programme oyo mpena mpo tokotisa bato na motu eza non voyage États-Unis. Le voyage 23 tokendaka le 24 déjà tozongaka concert. Tokendaka toyaka, mais le 24 juin eza concert ya monene oyo Bagaulois bakolakisa affection nini bazalaka nango na artiste na bango et puis na Jésus de Nuance le Padre. Dynastie volume 2 ezoya lelo, nayeka kobwaka mokie mpo tosepela. Jésus le Padre, sepelisa nzoto yo ntango ozali na bomoi. Sepelisa nzoto yo ntango ozali na bomoi. Olapikisi we, sepelisa nzoto yo ntango ozali na bomoi. Sepelisa nzoto yo ntango ozali na bomoi. Ale soki esengi omela, mela. Esengi olata, lata. Esengi obina, bina. Ata okei, okozonga. Yo okozonga awa. Lobaka kokota te, okozonga. Kende olingi nalakela yo. Ata okimi ye. Ale maboko likolo, maboko likolo, tuko tozobina. Ale soki relation ezosimba te. Boma relation. Olingi ngai ozokamba te. Boma relation. Tokotanga bandeko esimbaka te. Boma relation. Olakanga libala orealize te. Boma relation. Namoni te panzana. Panzana. Namoni tokabwana. Mwana mwana bendana. Na bipai ya bana bandala. Bendana. Ye namoni topanzana. Panzana. Ai. Voilà, beaucoup d'artistes, bazokomeli na sikoyo bazosoutenir concert à le 24, la Koffi Olomide qui soutient le Batarung, Ferregola, Ibrator le contre-maître. Abisinga Stone a soutenir Ferregola, Bina Fili a soutenir Ferregola, et pourquoi pas Héritier Watanabe, c'est la famille Wenge Musica, maison mère. On va chanter, hein. Ferrari, bosangana kaka, kuna bopesa biso, besangwa le 24. Ah, on va bangela. Na écriture chinoise, bato bamonango plaisanterie. Na profite bonelo, eza te plaisanterie. Chipuki, chipuki tikosala. Bongo na nga. Papa Prince tikosala. Bongo na nga. Papa Melina tikosala. Bongo na nga. Na banza kozala avion na aéroport. Nzokoza na yo hélicoptère aterisaka na yo partout. Voilà, ça c'est bien Ferrari. Les au revoir, bato batika na palais banoleka ba lifanto. Moi c'est moi qui ba mbote. Napesi mbote na ngai na Fiston Puela, le monument du Congo central, grand frère propre Pichou Bila, Monsieur Kess. Namoni Papi Muyombe Paka Juma. Namoni pe honorable Roger Kitingilo. Dimanche surtout na mon patron, le padre Jésus de Nuance. Oh Jésus, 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 Jésus. Voilà, ngai na tour na nga napesi nanu Jésus de Nuance ba mbote ebele et puis na plein de merci et puis nasengi mpe Nzambe merci na choix na sala ya kobeta na orchestre oyo. Merci. Donc voilà. Ouais, merci Fifi Siwa Siwa Stone pour la parole. Avant tout, faut napesa nanu patron na ngai mbote. Jésus. Nabengaka ye meilleur chanteur du monde. Jésus. Champion d'Afrique. Si, si. Pas de. Si, si, si. Papa le 24. Mingi mingi eza le 24. Une journée qui fera date. La date du padre. Ok. Donc tokosenga na bakonzi ya mboka journée wana tellement esali succès et puis ezosala date bakomisa yango journée internationale du concert. Journée internationale de concert. Donc eza mpena donc journée oyo musique ekobeta quoi. Ekomi journée moko ya rumba. Bato baya na stade de martyrs bayoka le padre. Akobanda bango sentiment bana ba wacha uko alama ya Mungu. En congolais. Azomata male male. Boyemba nde, boyemba pena boyemba. Biso ozalaka na chanteur, biso ozalaka na chanteur et puis oza orchestre ba chanteur. Voilà, merci. Tokende poto Bon voyage, mes amis. Nga mabanga eza te visi wa nga mingi mingi. Sponsor boss Paul Muntu apesi yo mbote azola. Te wana patron na nga Paul Muntu fallait tosisa contrat lelo Paul Muntu. Fiston Puela. Nga mabanga eza te. Paul Muntu eh. Nga mabanga eza te nga chuchu ba gaulois mingi mingi eza chant. Sentiment elelesaka yango ezosala nga Cédric. Nazovivre réalité ya bandoto na nga. Dimension kolinga moto. Gabin to. Voilà, c'est Didier Lacoste qui vous donne rendez-vous le 24 juin municipal avec My Food. Revenez comme ça, papa. Yakate, Yakapenza. Oh, Griffin, c'est normal ça. Oh, bah, disquare. Normal, bah, bon oh, dimanche. Dominguez. Normal, Ouais, bah, c'est du bon, Versace, Marambo, oui, t'as ouais. le bon, on a. Merci, Fifi, sur bon dimanche. Nao, toujours avec Bito, les Lara, toujours formé. Biso, ba, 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 les to, les la, to, betaka, ne forme. Tala niveau, ba, pièce, na, na, ba, disquare, ba, Versace. C'est bon, beauté, s'il te plaît. Oh, pièce. Mais bon, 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 ça a été Fifi, sur la bisaki, bango, année, oyo, aussi, la tenance à Paris. Ah, bien beauté. Année, oyo, aussi, la tenance à Paris. Bien beauté. Ba, mata, qui a dit, oyo, azo boyango. Ozo comprendre, Fifi, sur la bien pesi, beauté. grâce à nanga, yu, na kati Angola, ba, mbote ebele, Amida Meso, na kati ya Paris, Océan de l'île fou de Paris, na kati ya Mbinza, bobosa na te 2023, oh, Paris, Paris, Merci. Paris, bana Paris, bobongisa Merci, bilamba. papa, yaka, Tala yaka, niveau yaka, ba kada yaka, toujours. yaka. Merci. Dropenza onoko ya moto, je te Prêt, prêt, salue. prêt, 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 prêt. Batandi. Tosombi. Obeti. Toverifie. Connais pas. Ademande. Oh, Fifi Siwa. Siwa Stone. Ouais, bagala tu wemba de yo mokuwa mona forme tala devoir napesi bango donc sika na sika itila oloba vie bokolo moto ayebi makambo moto akolobela makambo oyo donc yo oyebi kaka batandi tosombi bobeti Toverifie. Il était commandant bambote na ngai na bagalwa tu badj tu balingaka mbote na ngai bos Pablo Kin na Luanda, bos Pablo Kin, ya David Mangaya, ya mama Fani Tshisekedi, Anthony Tshisekedi, nabosani te me mikolo na relation yo. Sorry. Ah, otala bongo te soko. Frère, bomoni basapeur te, bopese bonjour. Bonjour. Mosali na Nkolo. Sambela mpona bango. Sambela mpona nga, mosali na Nkolo. Amen. Dieu merci, Nzambe abengela. Ah oui. Le frère Didier Moulumba, chantre adorateur de l'Éternel, membre Otosambeli bozwi ba esprit notika nkuna apesa ba esprit mabe. Oui frère. Frère Didier Moulumba, chantre de l'Éternel, gagnant na concours à Lakisa Talent, Oezaki dirigé par Papa José Nzita na Maman Marley Yalala. Alors c'est pour bientôt Mephibosheth, ça va vraiment chauffer. Donc Kalate déjà Zoya est déjà sur le terrain. C'est pour cela na lancé aussi message bozelango massivement. Et na ba plateforme ya Papa José Boumona ngo car c'est le frère Didier Moulumba, chantre adorateur Tia de baprele l'Éternel. yo. Que les bons Dieu te bénisse. Ebana libabe. Libabe ezwaka mwana moke, ezwaka mokolo te. Jaloux, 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 merci, jaloux. Eh, eh, jaloux, jaloux. Yaka. Eh, ba jaloux Fally. Esaka mbote Fally asala te, esika mama Fally. Ouais, merci, ba- Nde nini neti nde Ela niveau ya bilamba obelanga Yoki Fally yango te. Ipupa. Fally Nazoyebisa yo ta Bosekele. fungola martir yango, fungola martir yango oyo martir moko te kosimba. Ya bambote. Abanda kolakisa babon dimanche na ngai ya Papa Plus Mwabilu, nabosani te ya Asule Kauka mpe na ngai Didier Lacoste. Tala niveau ya bilamba mpe nabosoli yolo le 24 toza wana, bawario tu tozosoutenir wa Lacoste wa niveau ya bilamba oyo okoka te. Mama Christelle Mwabilu, Papa Samuel Tanda, mokonzi akaluka, merci wa bana makalanga baza niveau ya bilamba. Mitema mabe neti oyo mpenza. Ouais, Léopard. Léopard. On ferme les prisons. On ouvre les écoles. Ameuya na midi cho siwa song ba bon dimanche na Fifi Siwa babisa majesté Muzeke Ndengu. Aza kuna pa Ferre Gola. Muzee mkolo azolia pie, Babi pa sans Ferre. oublier Joël Miyake Malila Congo abi Dani Kisungu Starlet Noir Tony Balona base Liverpool. Merci. Siwa nazalaki éprouvé na Oh, mes ochokunda condoléances. ah merci na ochokunda mwana petit frère nde na ye boye bake nécropole nga nazolibabi base Liverpool babi Joel Miyake Malila Congo Magi Jasex do babi Dani Kisungu Yaka. ai Kela na Zikondo wana ami nécropole. Exim tobosani te Johnny Chalet. Yaka papa, yaka komosala Nzambe aza. Eh, yaka ko papa, yaka yo mpe papa. Nabala Yo Fifi oleka te. Siwa eh. Oh, la vie est belle, bana kini, bana partout dans le monde. Nde basambeli yo. Le 24 tokutana bongo na municipal chez Didier Lacoste. Tozala wana, tobeta forme te otala ndula Encore ozwi mbongo Lacoste. Vraiment, oza comprendre? Non, même pas nga calcule affaire te. Fere na bebana ne depuis na nzembo na ya 4 kanga kanga bor amelanga la. Te bongo te bambote. Oza comprendre? Bongo te. Apesanga mbongo te. Fere azalaka na nyongo na nga. Dieu m'entend parler. Ah, ok, ayoki. Oza comprendre? Alors na miso oyo bawario tout ya monde baatala Dada Westo nde nalati yoji na telemi na loboko ya mama oyo eza collection 2023. Tokutana le 24, tosoutenir Yaka, Lacoste. Bambote. Match eza bien, ezala prudent. Pour terminer, je salue en passant Gelor Kawako le Irlandais, Héritier Makonga mwana Bundes, ya Carlos Konika, Shekina Mapila, Allez-y, Bambote. ya Freddy Milongo, papa français, akone pas, hein? Akoka lopango te Chérubin Lendo babi Banzadio obeti to vérifie mare oza bacollection ya Yves Saint Laurent forme yango oyo. Donc papa, yaka, yaka mpenza papa e bona oleka moi je- Wa, telema bana changu di sema ji parando kolo changu yo bana peto Congo arme de guerre les habits potables baga baga les gaz donc tu as des couleurs donc on a mis information ka moko. Tout le monde préparé plateforme te préparé Morote avec le roi de la forêt leader abengama mokonzi ya bano epesi polémique donc ebele aloba mbanga mpasi quant à moi donc kolo ntango yoyo le 24 biso tuna marti chez Frère Gola événement kaka moko donc 4 mois donc bato baolanda nga loka maître Clément Muza likofa ntango ndaolanda nga loka de Maxime Nzamba Bengela mpe nanga boss Kijo Nzamba ba patron donc Trésor Odimba. Merci. Bana Paris, Tonton Mouchette la Belgique, vient na parti le petit Santa la Paris. Ouais, bon dimanche na yo moko sur Merci beaucoup Kaluji. Napesi ba bon dimanche na nga na Mbuta Fashion. Mokonzi ya masuwa, pasi ozali ba mbote ebele. Trésor Mbumba de Paris. Dodal Madimba, babi charge Anchili yo nde makambo. Bosani te fedelo quoi. Efesi wa sur Stone oyebi kaka latino kitoko premièrement. FARDC ekimi yo. Mbisi moto abotama kombo likayabu soki mbongo te. Nayebisaki kaka voyage partout dans le monde avec Chike Coopération. Chike Coopération moto moko malamu. Nayebi ke ye Willy Musheni azolanda ngai nabosani te Eric Mungala ma ya miso ya Nzambe motema keo ete Aaron Sipoy bana tu ya pigeon ya ya kije. Merci ya beaucoup. tovanda wana ya toyaka wana. Bakosa biso te na bosa te Igor Kidiadi. Julien Farouzia. Na papa José Nzita, oh. Mama Maria Lala, Gaël Mbemba montage, papa Claude et bandeko nyonso ya la grâce gospel. Nabengi bino moi boya numéro na ngeza 097 0026 115. Na oyamba bino ngokota na groupe yaka. Na peso frère drope nza ona lebo moko. Na oyamba bango. Eh, faut sambe bana ba problème akwiti. Allez leka mike. Ah, pipi siwa le siwa stin. Pipi siwa erreur eza mwana makasi ya liboso. Église ezalaka su te. Tokoma na ministère. Ministère. Pia bamota mosala Nzambe. Hein? Mosala Nzambe qui t'a envoyé? Pasteur Mike Kamba qui t'a envoyé? Eh, pardon. nga aza na oleka pasteur non d'abord oyo oyebi epuis suwa je suis tout ayo diama moto ata kisekiseke mwana mama odeti lesa yoji na yoji comme Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. www Congo Masolo eh, Congo Kosolola .com avec Congo Dialogue Congo Kosolola makam makam makambo ya danger di kitoko Congo Dialogue. Ah.